Message de vœux à l'occasion du 60e anniversaire du président national de l'Union pour la nation congolaise, l'honorable Vital Kamerhe. Cher honorable président, nous, membres de la cellule nationale de la mobilisation et propagande de votre cher parti, rendons grâce à Dieu Tout-Puissant pour votre 60e anniversaire qui coïncide avec l'alternance pacifique jamais vécue dans notre pays. À cet effet, nous vous souhaitons le vœu de bonheur, de prospérité et de bonne santé. Et daigne que le Dieu très haut vous accorde la sagesse et l'intelligence afin de mener à bon escient vos actions pour l'émergence et l'intérêt de la nation. J'aime le Congo, nous aimons le Congo. Fête à Kinshasa le 4 mars 2019 pour la cellule nationale Boisjean Kunja, cordon national. Akokisi mbula 60, eza likambo ya moke te. Nzambe ayebaki ke tata wana abotama mpe na ntango toza sikoyo ye azala yango wana. Mpo na biso bamama ya UNC, toza kopesa ye longonya mpe toza kotombela ye mbotama elamu. Mayele oyo aza na yango eza kokola, mpe na bambula oyo aza kobakisa, asala mosala malamu mpona kotombola mboka Kongo. Biso oza na esengo ya kozala na kati ya famille na ye. Alors mpo na biso eza fierté monene kozala na moto ya lolenge wana. Bato oyo bamonaka ye mabe balobaka ke mayele na ye eza mabe, mais bato bamonaka ye malamu baza ebele mpe bayebaka ke mayele ne eza ya malamu. Soki moto alingi moto te, alatisaka ye makambo nyonso ya mabe. Mais biso bato toyebi ye, mpe na baebele oyo baza nsima na biso, toyebi ke Vital Kamerhe aza moto malamu mpe aza na mayele ebele ya malamu. Mais moto oyo azalaka na mayele ebele ayebaka mpe kobalola mayele na ye na ndenge ya mabe. Mais oyo biso toyebeli ye eza mayele ya malamu. Yango wana toza lelo kotombola ye mbotama elamu. Mpe lelo lisusu papa secrétaire général mpe azofêter anniversaire ne lelo. Eza lokola baza mapasa. Ye aza mokonzi na ye, président national, secrétaire général mpe moto alandi ye, balandani mpe na mikolo ya mbotama. Oyo wana eza nini? Nzambe ayebaki mpo bazala bongo. Magie wana soki ezali, ekozala magie ya Nzambe, mpo Nzambe moto asala mokili, aza na batango na ye, asalaka na lolenge na ye. Ayebi ndenge nini mbula ne ekokokana mpe na makambo ekosalema na ntango mbula wana ekoki. Yango baloba so mwana abotami, azokola, okola mpe na mayele na ye. Vital Kamerhe mpe azokola, okola mpe na mayele na ye mpe na baévénement oyo eza kokutana na ntango na yango. Lokumu ekozonga epai ya Nzambe, lokumu ezonga epai ya moto mosusu te. Baoyo bazomona yango mabe baluka mokili na bango basala. Mais mokili oyo toza nango sikoyo, papa Vital Kamerhe nde ye.